Shalom, bonjour, bon après-midi, bon dia, bon, na ba place bokutani, goeiemorgen, good morning, partout bokutani. Na émission na biso ya témoignage ya lelo tozobondela merci Seigneur Jésus zala na biso ebandeli mpe suka topamboli yo na nkombo na Yesu Masiya tobebisi nyonso ya bokeseni au nom puissant de Jésus, amen. Bonjour, bonjour lisusu témoignage ya lelo nde toye kopesa témoignage kaka ndenge soki bayeli biso makambo tolobaka. Sans plus tarder, tozali na minute mingi te awa na kati na internet. Bandeko na ngai, likambo ya somo, likambo ya somo, likambo ya somo na communauté na biso: kosalisa moninga, batuni, ekomi likambo. Kosalisa moninga so aza na pasi ekomi likambo. Bandeko na nga, frère na biso moko boye kaka congolais abandaki kosala place moko. Na place yango bapesaki ye carte ya station ya essence, atiaka essence ndenge alingi. Bazalaki na camarade na ye. Camarade nde mosala te, eloko te, kasi azali na voiture, mwasi na somba, bazodébrouiller kaka moke moke. Ye abi te: "Ndeko na nga, ngai na kosunga yo kaka na carburant. Donc soki oza na carburant te, t'inquiète, ngai na kotiela yo carburant, mwa montant moko boye, mpo na makambo ya carburant ozala mpenza à l'aise, mpo ngai na mosala na biso bapesa biso feu vert, bacarte osala bacarburant." Abi ata malamu. Ah, mokolo mosusu kaka boye bazoluka motu mosusu mpe akoki komemaka bavoiture na te. Baoluka motu mosusu kaka na mosala na bango, asala mosala mosusu. Ye sikoyo abandaki koyeba mpe komema voiture. Abi: "Ah, na mosala na biso baoluka chauffeur te, mais baoluka motu mpo na domaine mosusu, kokombola babiloko moko ya ndenge wana, mpo awa esalamaka nango na Poto." Ye alobi: "Ah, lokola na na mosala tabi, mon cher, yaka kaka, on sait jamais. Lokola oza na permis na yo, ntango mosusu bakoki kozwa yo mpe." Babandaka kaka malema malema, biso nyonso tobanda na se. Bandeko na nga, moninga motema malamu abengi moninga, bakei kuna na mosala mpe alobi ke ate nga nayebi ye, atie bacommentaire vraiment, bazwa moninga na ye. Baye kozwa moninga ye na mosala. Yoka congolais motema mabe. Bazwi ye na mosala kosala, aye kokuta camarade na ye mpenza succès na mosala, bato balingi ye. Yanko abandaki koloba mpe mpo awa na mboka yango kuna, place baza na Belgique, balobaka français, balobaka mpe langue moko néerlandais. Lokola ye mpe azalaki ne bilingue, awa soki oza bilingue bakolinga yo makasi na mindele. Balingaki camarade na ye wana, et puis à cause ya camarade na ye wana, ye mpe azwaki bafaveur ebele. Mama, moninga ayoki kaka mabe, envie place ya moninga, envie, likundu, tama ekoboma biso bakongole. Ake koluka mindele wana, ake koyebisa bango: "O, boyebi nini? Ngai naye kofunda camarade na nga parce que botala, bolandele bacarburant oyo atielaka bato, atielaka bato bacarburant na pompe essence, azwaka mbongo." Babi nini? Asalelaka bacarte wana. Soki botali bacarte wana, baversement kokweyisa nini na bino, ngai nazopekisa nini koyoka te. Baconvoquer camarade na ye, mpo ye ayebaki ke ye bakotya ye na place wana. Baconvoquer camarade na ye. Mundele mpe alingaka koloba makambo kaka na pwasa. Avandisi camarade na ye, alobi: "Te, ngai naza na plainte moko epai na yo, chef." Abi: "Ngai naza na plainte moko baye kodéposer mpo na yo, chef. Nasali nini? Yo ipare otekaka carburant oyo bapesaka yo mpo na moi yango, otiaka baexcédent ebele, nzoka nde otekaka, bato bapesaka yo mbongo." Alobi: "Ah, ngai nayebi makambo wana te." Baye mpe kovérifier. Ntango baye mpe kovérifier, baye komona ke non, atiaka. Donc acontinuaki kaka kotielaka camarade na ye wana, atielaka nde motu mosusu te. Acontinuaki ata bazalaki na mosala, kotiela kaka moninga, bolingo ya moninga. Mba moko babengi garçon wana ye, akasi mindele bakobomba ko ndenge ezalaka na Kinshasa, nayebi so makambo bomba. Mindele babengi ye. Mba moko alobi: "Yo te, ngai yo, yo ndenge nini okofunda biso likambo, oyebisi biso te ndenge nini asala? Koza na bapreuve mpo na poto, fo ozala na bapreuve." Alobi: "Yo te, ngai aza na preuve, batike yango oyo atiela ngai moko." Babi: "Ah, awa na poto oza receleur, donc na yo na ye bokokangama." Parce que ye akanisaki nde akotika moninga. Omoni motema mabe kote ememi ye. Balobi: "Yo na ye bokofuta, bokokangama." Balongoli bango mibale mosala na minute oyo, bakomi bachômeur bango mibale. Mais moninga, Nzambe asali ye grâce. Moninga azalaki na bana ebele, ye azalaki kaka na bana mibale. Tala motema mabe. Moninga bakomi kocontinuer, bango bazolia bien, parce que mwasi nazozwa balocation e bien, bazalaka mpe bien na mwasi na ye. Sikoyo lokola balobaki, lokola basalaki mabe na mosala, moye bazwa bachômage eza te. Moninga azwi mosala mosusu na aéroport. Bandeko na nga, moni motema mabe yango. Bato mosusu bakoma koloba ko salisa nioka, tika congolais, totika makambo ya kimotema mabe, eza malamu te. Moninga asalisi yo, moninga asalisi yo, apesi yo mosala, ozalaki chômeur. Mwasi kofinga yo ntongo, midi, pokwa po ete oza chômeur. Sikoyo bapesi yo mosala, bapesi yo mosala, okomi sikoyo kokende kofunda moninga, okomi kokende kotiela moninga mal à l'aise na mosala. Bandeko na nga, bino moko botala, eza mpe na bato ebele bamemi yo na église, okomi kokende kotonga moninga mpo moninga azalaka proche ya pasteur, okomi kokende kotonga moninga. Bino Bakongole, biso Bakongole balakisaka biso esika te. Bamemi yo na marché, botekaka na moninga, yo oke kuna, okoma kotonga moninga. Moninga amema yo na Chine, okenda kobalukela bapartenaire na ye. Bandeko na ngai, totika makambo oyo, eza malamu te. Tala sikoyo moninga wana, soni, famille eyebanaki. Mwasi na ye, ntango ayebi makambo, ayebi oyo mobali na nga kotonga nga. Mwasi na yo tika, okomi kotonga na mosala, moninga abenge na mosala yango. Omoni bato mosusu basalaka te, tika ye nanu asalaka te, akoza motema mabe, motema mabe, envie, kolula place ya moninga eza mabe. Oke kofunda moninga no mpo orécupérer libala na ye, eza mabe. Totika makambo oyo. Témoignage ya lelo mpenza eye mpo eteya biso. Yo moto ozalaka na tama na envie kolula baplace ya baninga, tika, tika. Yo moto olulaka, olingi kaka ozwa place ya baninga, olingi kaka.